Mm -hmm, mm -hmm, mm -hmm, mm -hmm. la voilà, bambot na bino bambote na bino nyonso fati béto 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 béton lelo tokosola mwa mokie likambo ya kongo na ya président félix chilombo alias faty beton tokosola lisolo yango tomeka kodevelope yango fatifati beton ndenge ezolobama me biso tokokɔta na sentima te tokosala analyse moko ya malamu plein démotio plein dillustratio plein d exemple plen de référence de fason ke moto nyonso akwa ko obtenir Éclaircissement na gouvernance. ya Félix Tshilombo, Bazobenga, Fati Béton. Alors, y a un beau To bande émission na biso, to vidéo na Je préfère mieux na tindana no moi invitation na bande éco 10, 20, quelques invitations. ba la y en live, to na indifférent, on a reçu sa ça. Vidéo Alors, le lot de ressources la masolo moko y a Fati Béton, sans polémique sa bozoba nakati to sa mafinga to ko lobela ba fe ko lobela bambano to ko lobela oyo eza ko et puis euh, illustration tropé ça par exemple belé donc boumi donc samaté il y aura beaucoup d'exemples à, à comparer par rapport à notre pays où allons-nous où nous sommes actuellement avec l'arrivée de Félix Itulombo, de Komiwapi, Pétozo, Kende, Wapi. Donc, maintenant, nous allons examiner Moutou, Bongo et à Félix Itulombo. Est-ce que, réellement, c'est quelqu'un d'intelligent Est-ce que c'est quelqu'un, a vraiment, une perspective, comment, dans musique, par rapport à Yamunene à Congo Excusez-moi, donc, on aura des questions et des réponses à répondre dans cette émission. Pona en eco comme elle a biso mois le kanisi la gestion Yamboka, mboka e mototozo ya wapi mototo zo benga fati beto to kolobela pe masolo a beto masolo a baso de mouton to kolobela Togo to pesa na makansi makambe bele alors si vous avez des questions à poser comme il y a na yo vous aurez des réponses vraiment analyse vos alamokouse de zak a une demi heure parce que je ne peux pas tenir euh, ma caméra pendant, euh, pendant si longtemps. Donc, j'ai vidéo a à une demi heure, c'est-à-dire 30 minutes, de tout développer. Alors, pour commencer, je vous salue. Ceux qui ne me connaissent pas, moi, mon pseudo, c'est Google. Toujours Google. Appelle-moi Google. Et ça marche. Donc, je vous réponds. Alors, Fatih Fati Béton. Béton, béton, Fatih.

nakei babisika ebelebelebele oyo ngai moo nafile nakoyebisa bino songolo bomoni imae ezoleka e film par moi bomoni image ezoleka na chane boy imae wana ya felix boy nakati asal ces filme par moi don baimage wana naboyaki kosala polmik parce i dj deses i oendejminsulte bao bamonaki ngai bamonaki mwa nkuku moko boye

Je me déplace, n'a une radio qui n'a soit des informations, parce que au moment où je fais mes émissions sur Tolo Belavie, n'a l'ignorer, n'a l'obamaçon, je m'occupe de rapporter la plainte, bah kanjienga. J'ai une famille à gérer. J'aime avoir de preuves, des informations vraies et approuvées. Donc ba on bahanza nga na aso yomuta Felix yto mouta Faïlo bah longwauna. Donc bah tiga rabamu maganzioana. Je suis pas nakatiya makambouana. soki nakosalaanalyse moko boye analyse na nga ezalaka vema eponaka te ekotelaka te ekabolaka te ezalaka vema na bapreuve na bafe oyo moto soki ayoki akengeli mpe na mosika amona ezai bongolelo nakosala oyo tobenakaai c nakolobela nakotia mwa e nakobeta mwa sete moke na bae aprs tokosala analyse po tomeka koyeba o likambo soki obandi kolobela ko, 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 moto olobeli mabe na ye olobeli malamu na ye i esa pe conclusio likanisi nini oyo oza nangompona moto yango parsk okoki kozalakaa tollooaroyo otiki na yo, yo likanisi nini oyo opesi mpona moto yango

Kota-Tala, ça me dit rien. Et je fais ça pour vous. Ma vidéo, on a déjà mis ta la rang. Si so, na a publié, c'est-à-dire n'a a publié pour on a mis nos bateaux, on a Alors, bon, ça, on a le quoi, Congolais, wanate, surtout ba n'y wana Oh, tchikassé, wa. moi, je suis na n'a c'est un Ah, tchikassé. Bon, oui, et bon, C'est l'imbécilité, c'est la bestialité, c'est la saint -générie.

Yuskol, ou vimbanaga, ou kota, ou kota, na mirna ta video, ama mawa tro. Parce que si ou tali video, a moto, et vous signaler et la stick que moto, songolo, a kota, ni na mirna yo, atala talagi ba video. Mais pour nous, ezal wa ba like. Parce que quand vous, vous avez déjà mille likes, égale une étoile. Mille likes, égale une étoile. C'est pour cela, ou moni, ba batu ba salaka, il faut liker, il faut finaka. Like, cœur ou bien le combo. Ça fait beaucoup de bien. Oui. Papa Oui. elle est où Elle est en train de monter. Appelle la ici. Une seconde, s'il vous plaît. Pourquoi tu courais dans la route Elle a fait ça deux fois. Faut pas faire ça, hein. Tu m'attends? Il faut jamais faire ça. Il faut jamais refaire ça. Ok? Enlève ton manteau là. Après, comme ça. Enlève le manteau. Arrête de parler. Enlève tes chaussures. Voilà, moi, Bolim Bismouké. Okay. Alors, tous les gens là, nous makamboyo pas de camboyo. Tocoyi colobera, mon cambo. Voyage à Félix Tshilombo, na Allemagne, na Paris. Soit disant, côté na Angela Merkel. Mais beaucoup de na Angela Merkel, un rapport ni na Congo. Entre l'Allemagne et le Congo. Qui bénéficie sur l'autre, c'est l'Allemagne, parce que l'Allemagne est sa première partenaire et exploitateur et la forêt équatoriale du Congo. N'oublie pas, lorsqu'on parle de déboisement de la forêt équatoriale, sans reboisement, été à forêt équatoriale, c'est l'Allemagne qui a commencé. Il y a même des industries. Il y a des gens qui sont en Congo, où les Congolais ont bénéficié de na et c'est l'Allemagne qui exploite. Quand ils ont bénéficié de Et je me demande, Félix Chulombo, qu'est-ce qui est le pouvoir Ce sont des Congolais ou des Allemands Félix Chulombo, après avoir dit à la presse internationale que chez nous, coopération existe à Kanango. coopération existaka exista exista so e na ngo droit de les existaka nango droit de ley existaka nango sok ozokonte mbongo nomutu ayaki pembeni wana azotala yo dongaza mpe na drit ya mwi 00 doa opesi ye donc felix tilombo areconnaitraki yango maice honté 15millio de dollar ebimi na kese ya leta e oyei na france oexpose ka ya enseignement congolaise Que il faut partenaire bah, partenaires bah, booster yo, de façon que enseignement onait que des et la France avec le président Macron te propose seulement un crédit de 15 millions au oh, Yobino qui est na Congo na Cameroun na, na coopération ma, kamba, pétrole ce qui est bizarre chez les congolais les congolais n'aiment pas les détails Moni, hein détails felix thilombo azosala banzela boma cikapa mais ilfau qie de détail banzela ango azosala eza ya ndenge nini -ceque lya de société ya aintie ya calebriéc eé ante ya a... soin ya banzela ango eceque ya de drive eya de sous sein banzela bozosala parceqe soki olobiroute naional

ae route national o eomibshe bato bakoki kozwa direction mosusi po babima na ngambo kuna mai ntango bozosalaka moo route moko e nayebi te route wana nga nakobengango route b moyen de bord oyebe eza na bakongole mingi bakasaka kongo eza kinsasa namoni zakari bababas ah, bomoni nzela ya, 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 ya lemba te ndenge presidabongisi Me, kinshasa, e, kongo eza kinsasa te kinsasa eza nango kaamo eteni moko ya muke ya kongo tonga nde kongo, kongo. bato babomi mboka wana eza bakinwa bato babomi kongo eza bakinwa paceke bainwa bavivaka na sentime bainwa bavivaka na émotio e bainbavakaaa biloko misato wana fanatisme émoio bakinwa bazali batoyo bavivaka ba, ba, na aémosio e bavivaka na sentima bavivaka na fanatisme bakinwa baza ndengo wana général de, de la police ki sepermet alongwe pe na birou na ye y a permanence au tobenga de préfecture de la police akiki ko kanga mwana chenomoko mwa a commettre faute nan nan nzela akiki a, kangye, a boloko sans même procureur de la, de la République à peser lettre y a kanga mutuana sans mutuana allez dans un jugement à 60 ans si et pas y a justice d'instruction tout procureur de la République mais en général qui se permet, je sais pas, Zanani après le président, y même le président, oui, même le président, Kabila pas au salangote. Au fini Kabila Kanguyo. Donc, il bandit la présidence de la République. Et si moutou n'y a pas de poste et moua mouké, aza ko se la ndenguana, et ça devient, ça devient coutume. Ça devient coutume. Le président de la République a wokanga en awana France.

Il faut accepter le bloc au -nions. Au en -en -en, de soso Si vous avez dit que vous avez une salité, vous Donc, général Kassongo, celui qui donne des ordres à la police nationale, celui qui travaille avec le ministre de l'Intérieur, on a vu ça avec Kanyama, un voyou, un vagabond, qui a exterminé bah coulou n'anyance ouais fil a quinçasse deux fois na venir un jour bah la police bah comment à armée Tosana plus de militaires au sein de l'armée plus de policiers na cadre ministère intérieur lelo kanyama bomba bomba batuana et ils ont fait à la rwandaise Ndenge ba bomba ba bomba ki, euh, kunda batouare. ndenge bomba kanyama oh non kanyama salimoumbé ba moko boya tout ça qui la personne de l'État

Mo noyo il y a artiste au mois na bisso au Congo yo Inosbi Inosbi mo na wana batébelé ba yebiyeté moi je je le vis ici à Paris Je le vis à Paris Na moni mo na moko boyé je, je rêvais un artiste congolais ndenge za kabaru ralsone ba jibe mpiana euh ba Kofi

asombi na ye loko te akangi mbongo na ye badeclare na doane azongi na mbongo na ye na kinsasa e, na ngonga kaka wana oyo ios azozonga na mbongo na ye bane osa maambo na bango na bafami na ye le ene fay sepermet ya kosomba blouson ya euro blouson ya euro po asalelango nini akende nango wai

namwana naye na, na bebe na maboko na mwasi na ye pembene na garede core batu babengi ye jezi, jezi. Photo, atali mwanabmamati mwana, mwana pesi mi mwana na garede core atelemi c minut mwa bafie ebele nga naye nabaneofilnab image kaka etelemi bo na, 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 na pare naokasianafinaki yango teleman nazalai emensione ya kotala ji po eza ji d, d. wbarefrence nangae otamakambo aposanzoto purn barfrence nangae makambo ebeleobaosanzoto koardeene bazpa baidole na ngai baza bato mokonalingakat

one obligenesi dimanshe moko euti oleka parceque champzelise dimanshe nde bamagazin to esakanango overt dimanshe moko euti oleka nayaki na kati ya magazin ya didas naotala mai moko bo ya didas ebimaki ya, ya sika namoni mt moko azali kopin ya grande shere ya, ya mbokani ah, aza copin ya grand shere ya mbokani mbo misana ayei na arte carte bancaire oyo tosalelaka te eza carte moko prépye don ekozaa na 20 euro nse ya dida okosomba kaa biloko nadia donc nazalakiéoioe tosoli ya to tohange banmero maambo ebeleec

bolobo suka na bibwele mbandaki ebala ezanga mokuwa don kote kuna bokota lokuwa na babwende na bacollectivité aba onsense bisika nazalaka napesaka baformation de base na croa rouse mboka congo eza monene bandeko nakomana bamboka mosusu e je msuis perdi e, nazondima teke naza na kati ya mboka na ngai e je mesentai commesi naza na taïwan

buna e kobima su na bolobo baladi balokolela tala mboka wana nabimi na bayombi bamboka babozi boziana bangalame baza na kati ya bandondo ozomona penake mongala ya bandondo ndenge basala batetela bana mongo ya bakasaya Donc ba teter la bazana bango ba na mongo Belgique coacha ka bango na makasi pour ba bah, ko créer des ordres ethniques parce que objectif a Belgique ya ki ba congolais bah, la unité pour nous pour bien contrôler les congolais mais ba tebele pe ba sala ka ba travaux ne pole lo ba congolais bah, koma, parce qu'on parle de Mobutu mais c'est pas Mobutu qui a initié ini les congolais ou les zaïrois de l'époque parce que si je vous donne l'âge où ma mère et mon père se sont mariés, mon père est de Bas-Congo, de Congo central, mon père est de Kassai, mon bout n'avait même pas eu le pouvoir. Sans compter, on a eu le pouvoir, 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 ma a eu le pouvoir, on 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 a le pouvoir, le pouvoir, on a Ba bangba nde moto batondanaki na sentire na ye cet pas oh, bankongo balaka boni bankongo boni oyo bakomaka bamillionaire na epoka mobutu cete selemnt bangala lor tobetaka masolo tepo elogo etrompaka et bakongole parcee mobutu alobaki tolingi zar liboke moo lisanga moko ma alobaki tolingi zair abo

O, école au tandis na Congo, école, tandis que dans le Congo, tu ans écolo mon côté. Tu as un école de mon côté. Donc, le discours, pour que les Congolais aient des détails, des conclusions. Fatihazo, tu as un bande là. Ah, Fatih, tu fati as Mais un scandale géologique, scandale routière. saut so de mouton avec la mentalité chinoise Mais il y aura plus d'accidents il y aura plus d'accidents. Hmm? Est-ce que vous avez vu l'heure où à quai de poisson. Ah, en France, on ben a un quai de poisson. Ça dit, ceux so, vous avez un sens giratoire, vous avez à un rond-point, Vous avez a une quatrième sortie. Il faut aux à une première bande, il y a quatre, quatre, il y a un rond-point. vous avez une première et deuxième bande, vous avez une bande. don oza prioritaire te tango ozosala tour na yo ya rompoint ozali prioritaire te soki esika wana omonike moninga aza koya ifau telema olekisi y abimi apres yo osali sorti na yo tango yo kobima opesi ntan te me obimi moninga azoya na boye bosalina croiseme yango babengaka ke de poisson Le pele, ou betye le pele. Ba de poisson mon soupe zaraga. Ogo sa la sortie na deuxième sortie. Moninga ninga ça na troisième sortie. Mais a préféré, moninga préféré, a na troisième bande ke na deuxième bande. Yo miti na deuxième bande, oko bima na deuxième sortie. O pesi clignota. au pesi clienta mais à mon na retard. ye abeti yo na panzi na yo akondane yo ke obimi mabe paceeye moto azalaki priorité sikoyo na bake de mouton wana je medemande baaccide ekozala boni acee deouon eueza raourci oli osala tour ya nzela boye pona boteage yo omileli yango liboso siko mot oyo asalaki tour ntang azobima boye Eske, panneau de priorité dans le Congo, il priorité à droite. Il Parce que dans le Congo, vous avez un bon travail. Il y a un recevant. Réceveur, une priorité à dépassement. Donc, dans le Congo, je ne peux pas vous une bande droite. à y a un dépassement à droite. A cause de la droite, à y a un dépassement à gauche. A cause de la bande milieu a un premier dépassement vers la gauche. Deuxième dépassement vers la droite. ce de la route ezali te eloko moko baza nano avise te sur le coe de la route e bazosalela bango babiloko moko nayebi te napesa bango kaaiance pacee baakcide ezalaka deja fai alobaki asali nzela bazobongisa nzela boma ikapa dn ekobanda boma mwanda matadi kinsasa kikwiti chikapa

espèce ya antretien suivi basociété ekosalama mpo balandelaka antretien ya banzela mais une route nationale doit être une route départementale cestàdire shaqe mboka oyo route yango ekoti bata mboka wana moto baobana kozwa swin ya nzela wana ndenee ndenge ezalaka na poto awa donc route wana ntango ezobima na mboka boye ekomi route départementale i ybokaow swin ya nzela wanakobanda na entrée ya vile na ye tinasorti yavil na ye atretien kobongisa yangobna nzela ngo bazosaa ce auravin na kati ya libulu ntre les dux ontagne n haqe mvula zelo yonsoa bngomebdo na, na nzela ani akobandaobolyn Bon, soki bakosala bakoboster ovd sengeli na chaque village batia bandako ya batravailler ya ovd mpo bazwaka sw ya banzela po bazwaka swn ya banzela et je mepose de questio mpo ni ni e na nin bakongole balingi badétail te tokomi na un espèce ya fanatisme makambo moko boye jcomprnd bien taz omprendre oelokoe namoni nikodikala alobi diskur o ya mobutu asalaka wana tolingi li, zair liboke moko ezalaki na de ya unité nayebi te soki <laughs> na pei nini moti asala diskur epesi unité na kati on ete deja uni ce pas mobutu mut aye kounir bazaira ba no onete dej uni sok olingi okomprendre ke tozalaka uni C'est l'Occident qui voulait diviser les Congolais. Si vous voulez comprendre que qui se passe ici, le pays n'est pas l'Afrique, comme le pays qui a fait conférence de Berlin. Quand il conférence de Berlin, pour diviser l'Afrique, il a fait ceci. Il a dit ya Ghana, le ya Nigeria, N'andamboya Cameroun bas s'engage si pas Epci si Guinée ba kengeli bas Kénye Sénégal N'andamboya Mali bas s'engage si ta Epci si. et si, Epci si, par exemple euh, Mauritanie c'est comme ça qu'ils ont de l'Afrique mais arrivé au Congo bon là nanga bien arrivé au Congo bas à na posa ko zandamboya Angola te N'andamboya Rwanda te, ndambwe Uganda teme mais ils ont rassemblé le peuple du Congo. Ils ont rassemblé le peuple du Congo pour construire le Congo, pour faire un seul et unique pays. Bazuba Luba, Bazuba Tetela, Bazuba swahili Basangisi, Bangoni, on se sika moko, Bazuba Komi Loko Moko, ça veut dire quoi C'est pas unité o le seul uniqe pays oyo bazwa na ebanda te mpo baya kokota na kati eza kaa congo po so otali balobalekasa cedre bazalaki na bezoinya ko baleace sok otali congo central bazalaki deya ba na sud obalaki na bezoin te oee na ngola mponaobangoon so que o kingeli batu ba abandundu bazalaki déjà na euh sud-est donc bazaki na besoin sauter ya ko luka bangole pour na kwa ko coacha na kati ya bandundu donc c'est le rassemblance ko sangi sabi kolo e po bota congo tu c'est pas moboto ndeya yo ko sangi saba congolais parce qu'à l'époque déjà les gens se mariaient il n'y avait pas de guerre. On avait un royaume structuré. On avait plusieurs empires. Il y avait empire Boka, Empire Lunda, Empire Luba. Il y avait plusieurs empires au Congo. Il y avait le royaume Congo. Le royaume Congo est dans la Guinée. Dans le golfe de Guinée. Et dans ben, le golfe de Guinée. Et il y a Cameroun. ayez Gabon. Et il Congo-Brazzaville, et Congo-Kinshasa, et côté Angola, et il y a namibie Parce que quand vous partez vers Namibie, beaucoup allez comprendre, et il y a afrique du Sud. Le royaume Congo était même jusqu'à l'Afrique du Sud. Donc, histoire comme avec Nathan, c'était une fausse histoire écrite par le Belge. Qui voyait que le royaume Congo était composé de trois pays Gabon, Congo-Kinshasa, et quatre pays Gabon, Congo-Kinshasa, Angola. C'est faux. C'est faux, le royaume Congo était de l'Afrique du Sud jusqu'au golfe de Guinée. Donc, pays qui le royaume Kongo. Et c'est simple pour nous comprendre. c'est simple. On parle une et seule langue, c'était Congo. La langue Congo, ou langue Congo, lobi comme la langue zulu. Et lorsqu'on dit zulu, c'est-à-dire en haut, c'est-à-dire la langue de Dieu. Quoi Zulu? Au-delà des nuage, c'est le ciel Kwazulu et en Kikongo dit Zulu. et en langue Zulu on dit quoi Nzalo et en Kikongo dit quoi Nzalo. La langue Zulu c'est Kikongo et quand vous partez, par exemple chez les Guinéens ou vous descendez chez les Gabonais c'est la même langue c'est Congo. Et au Congo-Brazzaville, c'est Congo. Congo-Kinshasa, Congo c'est Congo. Angola, c'est Congo. Parce qu'on parle seulement, voilà, Nzinganku, Nzinganku avec son fils qui était son premier ministre, euh, et son premier ministre qui était parti d'ailleurs apprendre les langues étrangères avec son ami. Il s'appelait Mbemba. Il était parti en Portugal, Italie, Angleterre. Et il parle plusieurs langues. Et d'ailleurs, quand vous partez en Italie, en Ternérite, ceux qui connaissent bien l'Italie, il y a le musée de Ternérite, là dedans vous allez trouver même le statut de plusieurs ancêtres congolais, bien conservés. Il y avait même des généraux congolais dans l'armée russe. Il y avait même des... Des colonels congolais dans l'armée portugaise. Ça c'est la vraie histoire. Ça c'est la vraie histoire. Alors, bah, Nzela, Basoala et Labuno, nabasso de moutons. Bon, n'ayez bête. Parce que détail, Nzela, nous so on se passe à la Il y a raccourci. Bateau bavain à Limété parce que ma mère habite à Limété. mamère habiteya limete na premier ri bato oyo bavangi na limete limete ezali divisé en d à drite cest la zone résidentielle et à gauche cetait la zone industrielle alor cetait un plan de belge basalaki limete ndeng wana ma soki oza na kati ya limete okomona toza na 4u routes toza na u route primaire oyo tobengi boulevard lemomba toza na de route redimentaire ou secondaire eza na mipanzi ya chaque zone na zone indistrielle boza na route moko soki boulevard lomumbe etondi bosali racouxy ya route wana e ndengaato wana... oy bazobenga nga na telefone ezokoupe ngaiconnexio y... don boikakobenga tokosoolae moo toobenga macron le président macron ayebiki na congo yai disparition ya 15 millio mpo na koboste enseignemet ya congo akamatikak 15 millio a déficit congo et avec ya kozongisa donc 15 milio 10pou ezali 150l donc soki tokozongisa 15 millio wana tokozongisa lokola 15 millio 150l euo mbonga moko te kabaka mbongo badefisaka kaka tandis que france de... naye kaka macron auti chine kodefa plus de 19 milliards a peu près 20 milliards oyo au france auti kodefa na chine alors lelo biso na le congo toza na bezoin ya 100 milliard de dollar mpo totombola ékonomi ya congo silontem mbongo wana ezate na kesi ya letaboboyo mot zbulaonestr na congoollboka baproje eza na, bosa na, na eh, so eh, ba mituna biso bamama na baproje soki nakiti na kini batu mibale misato baza na baproje andeng wana baza te tovandisi mpe masolo bo masolo pe bande eh, meeza mboka moko ya moseluwa bakataka ebale mpona elingeyamboka teaaauaeaooawbobendi eh? <laughs> so, ah, bacrédit balar ekpei enoe crédit de consommation ndenge bazongisa yango na rapide okiti bakini bainvestissement banini nasukanango mota nasukanango eh? simba motu lelo ngana su nangana besoin nesi nga snaga na besoin nesi

mwana biso ka ya qartier asala hotel na ye moko boye ya danzey na kini hotel wana na niveau ya mikili tokoota ngo ts étoile hotel evanda mai lelo nayebisi bino bana mai hotel wana ekomaokotia clientele moko ya litanga ya mvula wana na baafaire babea yango fause affare olondina likolo ya mabanga terstaura sale de conférence elekaa pe omona t semaine bato balue na bangosaltebonoabooont tonga ndako kolala slivanayo tonga ndako akolala vanapacee baliban bandie mingiomon um, bazana congo baa konestraeaa bafoloso bilamba ya fo ekozisa bino meme nzotobaproduit kosmetiqe ya mabe ekoki kobeisa bino baknwa boni baomina baloo na iamiongo banwa boni taaloo okomi na poto loto yalaa te acee ioo uya biloko oyo eza na poto eza original mafuta savon ozosukola tsavonngaasukolaananga

o investir na mboka wana o felix lelo azolobake bakongole bazonga mboka eh. <laughs> kindo otala bafami osalimwadesemen noozongi nayobamokokaaasombi mwa bamercedes sprinter no o zobula na kini wana eza na gwana baallemanieza ba deu mide cent ba, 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 ba deu mil, de mil trois cent bekotg nango pena conener ya pied okoayango batndango ena be basere ango bie to systeme ya zengazenga bakatikati yango biteni bakoteli yo bana bako no osuda ango nakini 0i bal ofuti na contener baconenerokeaalok basociaion oza na 4te contener bazotiango libosoootandango li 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 i baleopma li li bayosongolo ayaki na bs kimbuta azalaka sogouverner te mkomona toujour bureau ya kimbuta afonctioe tinaéroport bazolokota toujour bambongo bayeono biloko oyo eza interdi leta piakiyango bacreeloyo ba balua moko boye oyo uti na poto oyoyebi yango te ebandi kobula bango so ba bandi kolia 0 pou soki ekotaka versement ya c00 dol bango bakomi kozwa d0dod0do don na d0 bs baozwa c00 dol na mokolo ezokotaka so na cesi na bango so boza 40 boinvestisaki na domaine wana bango bazozwa combien oyo oh, bamoneli pasi te pe komona bu sofer pa, pa komoolegele esprit abetisi moter

tusaikabie nee taka bamikilibemko neneymkili kamkilitdffr stoyakabamikili te na bakouraje o twalaka nango kuna defa nakuma kolonel nakuma sukinani yango na arme nakuma adefa naoboma batu bakuta baest kuna don

batoyazoaa ma kinsasa kongo braaville ezatna ba moo teaa eabrba esalaansasabraavilleeabrmaadata bato moko te amalona a félix lmbosobanaiana discur e tobanda kosala autorote to bana kocrée bazone d'attraction to crée ba no bagra ba marché vola biloo e ekodevelope kongo yangwana basali marshe moko ya monene na kikwici parceke soki basali autorout kilomètre don toza na plus au moins here deten toomi kiwi don tokolongwa kini tokesala bakourse na biso ndenge tolongwaka na paris tokesala bakourse na lyon toelynpari toebuxell tolone he0 eure tokomi deja bruxell au plutard n heure tokomi deja bruxelle tolie tomeli tosali bakourse na biso tosombi mipanzi fume tosombi nyama tosombi biloko nyonso o tobeti holand après po nganakendaganakendareine namomina wana ke reine tolongo c heure tokomi na reine topemi d heure de temps tozwi bana bakendakivaance ds heure tolongw rene tozongi paris ok reine safait cin heure et demi a six heure de voiture cest pas facile don banzela o felix azoloba wana bn essentiel gaa tozwi znzela ekomi ndenge tolobakana kinshasa wana makadamise don okoki kotambola na mwa porse na yo okoki kotambola na mwa

mayele mpe makasi mingi akosala mosala mpo biso mpe toza na kati ya mboko oyo eza lokola dexme pays na biso après le congo tozala bien tozalaka deja bien parce kue toza deja bien me congo ah, mayangani mayangani fanatisme eleki mingi donc makambo mashara bongo te